Bonjour bien-aimés dans le Seigneur, topamboli nzambe pona mukolo ya lelo. Nzambe azamalamu kotombola ye pota bongi na kembo pe na masanzoli. Bible ezoloba na tangu toza kobondela to multiplier ba parole ya vaine te. To bondela te lokola ba païen, to bondela te lokola bato oyo bazanga elikia, to bondela te lokola bato oyo bayebi loba na nzambe te. To multiplier ba vaine parole te. Ko s'imaginer que na ndenge tozo bondela na makasi na biso nde tokozwa yano. Et ya teke na ndenge tango ozo bondela ozo ko se lamenter ozo bondela na batant ozo leka ba situation oyo obi ke na tango ozo bondela ozo loba croyant que ba parole oyo ozo loba wana oza koloba ba vaine parole et ko pesa o e yano. Mais na tango tozo bondela tozala na confiance epai na nzambe. Tango tokoti na présence na nzambe tozala na confiance ke nzambe azali na bomoi. Nzambe azali koyoka biso. Topusana te na batango tellement oza na baka ebele o ba maladi ba makambo ebele ba moment tozoleka. Okoti na prière ozo multiplier ka ba vaine parole ozo lobaka ba parole moko o eza fondé te. Mais na tango ozo tanga loba na nzambe na tango ozo bondela ma prière na yo ekozala fondée sur la parole de Dieu. Donc esengeli toyeba ndenge nini ya kobondela na moment oyo tozoleka. Toyeba ndenge nini ya kobondela kati na kondima, kobondela kati na loba na nzambe. Tokokana te na bato oyo bayebi nzambe te, na bato oyo bayebi nanu loba na nzambe te. Prière na yo tango yo zobondela ata soki païen aza pembeni na yo asanti penza ke oyo aza mwana na nzambe atanga loba na nzambe, prière na yo ezobikisa mosusu aza pembeni na yo po ozobondela prière moko eza fondée. To multiplier ba prière ya vaine te. Toza na confiance makasi epai na nzambe ke nzambe azoyoka biso. Tango nazobondela naza na kondima ke soki nabondeli mpona moto azobela naza na confiance ke tango nabondeli mpona ye na kombo na nguya na Yesu Kristo po te eza na nguya kati na kombo na Yesu. Tango nabondeli na kombo na Yesu Kristo naza na confiance ke nzambe abikisi mutonga na bondeli po te eza ngai te, eza kombo oyo leki na nguya nyonso. Kombo na Yesu ezali kombo na nguya. Tango ozobondela mpona mutu yeba ke na kombo na Yesu Kristo tango na bondeli na confiance ke mabolongo nyonso ezofukama liboso na kombo na Yesu. Ezala ba maladi oyo kobondela na kombo na Yesu Kristo zala na confiance ke nzamba kobikisa yo. Zala na confiance ke nzamba kosala. Prière na yo na tango ozobondela oza na confiance makasi. Il faut ezala fondé na liloba na nzambe. Tokokana te na bato oyo bayebi nzambe te ba païen tango yo ozobondela ozo multiplier maloba ozoloba ka biloba loba na kati ya présence na nzambe eloko ozoloba ozoyeba yango te. Non, tozala fondé par la parole de Dieu. Toyeba na moment oyo tozoleka toyeba ke makasi na biso ezali kaka nzambe. Nzambe nde makasi na biso aza nzambe atikaka bana na ye te. Tozala na confiance makasi epai na nzambe. Nzambe a fortifié mutu na mutu. Nzambe apesa susu makasi lisusu ya kopusa na sona présence na ye to persévérer kaka na prière malgré tozo mona lokola tozo bondela makambo ezo sila te mais biso to persévérer kaka na prière kaka na efia ko bondela wana toza na confiance ke tokolonga. Bible lobi mutu oyo aza ko persévérer tina suka de mutu oyo azaka elonga. Na tango ozo persévérer na prière zala na confiance ke kozwa victoire na yo na kati ya prière oyo eza fondé, prière oyo ezali kosala na kombo na nguya na Yesu Kristo. Nzambe aza nzambe oyo ayokaka mabondeli ya bayenge bene, aza nzambe oyo amonaka, aza nzambe oyo asalaka. Toza na confiance makasi epai na ye malgré ba situation oyo
tozala kondima ke tokobima na situation oyo na oyebi soki prière oyo ozosala nzambe azoyoka yango prière ozosala eza na ba effet prière tozomona na ba réseaux sociaux eza na ba effet oyo ezosala nzambe azoyoka yango donc zala na confiance makasi ki nzambe azoyoka yo tika te nzambe apambola bino na moment oyo nengaki kopartage na bino vision oyo nzambe alakisaki nga namonaki nalali namoni napongi namoni pasteur Walesa azalaki lokola na prière lokola azali kwa croisade nde namonaki napongi croisade munene makasi bato bazalaki ebele mpenza pasteur Walesa bandeki kobondela mpona bato asala ba délivrance bato bazobika bato bazala libéré sikoyo ekomaki na temps moko pasteur Walesa atuni na kati ya bato nani azwi message ya nzambe aloba moto aza na message na nzambe aloba pasteur Walesa atunaki bongo nga natomboli mosapi na bi pasteur eza ngai mpe naza na message ya nzambe na ntango bandeki kobondela namonaki vision sikoyo pasteur Walesa alobi eza vision omonaki eza nini nayebisi ya bi papa na ntango tobanda obondela na ntango yo ozobondela osala bato badélivrance ozobondela nzambe alakisi nga namoni ebale munene makasi namoni lokwa baocéan ya munene donc munene mpenza ndenge eza kwa océan ebalonga namonaki après na kati donc ezalaki nde na ntango nazoloba vision wana mbala moko donc naloba ndeni tozo vivre yango live na ntango nazoloba yango donc emona na boye na ntango nazoloba bato bazomona mpe yango namoni sikoyo ezalaki na kati ya ebale wana namoni mami wate sirène wana azalaki munene makasi sirène wana atondi na océan mobimba atondi na kati sikoyo nzambe azolakisa nga namoni mutu na ye ezalaki na donc mutu na ye eza na mboka mosusu mutu ya sirène eza na mboka mosusu baparti ya nzoto mosusu eza na pays mosusu loketo na ye ezali na pays mosusu mokila na ye eza na pays mosusu aza munene mpenza te namonaki na pongi atondi mpenza na mai sikoyo ntango pasteur Walesa bandeki kobondela wana na kati ya croisade tobondela efe ya prière wana mai oyo ezalaki na océan ebandi kokauka mai ebandi kokauka ezokita sikoyo na kati ya océan mai ebandi kokauka sikoyo eloko namonaki susu na kota mutu ya sirène yango mai sikoyo eséché sikoyo ekiti nyonso ekauki na kote nano ya mutu sikoyo abandi kosagite na kati ya mai sirène wana abandi kosagite mpo mai ezokita moni sirène bango bavandaka na kati na mai bango bazovivre na mai soki na nini ekauki moyen bavivre eza te zomona soki eza lokola mbisi soki olongoli mbisi nde bapesher basalaka mbisi na mai aza su na bomoi te donc prière wana bandi osala ke sirène ezalaki na kati ya mai nini abandi osagite mpona mai ebandi kokita dimension mai ezokita mpenza ezokende kokauka apres na suka namoni na kota mutu na ye nde ekaukaki mpenza mai ekaukaki babandi kosagite wana osagite mpo mai ebande deja kokita na kati ya océan na kati ya ebale eloko ngai nayebisa yo ke na vision oyo ezolakisa ke totelema na prière après surtout encourager yo ke prière yo ozosala wana nzambe condition oyo nzambe tolembi ndako nzambe oboni do ba prière okobima libanda bondi ba shop bakanga ba voiture ba bis esala soupe nza te donc mokile komi kimia mokile donc mokile za freiner ba prière oyo tozosala ba réseaux sociaux ba pasteur ba nani ba tutu bazosala
na encourager yo ke yeba ke prière na yo wana nzambe azosala yango. Prière na yo nzambe azoyoka yango. Sirène wana azokauka a force ya prière na yo mai ezokauka bisika za. Na webse oke tokoba na prière ti mai nyonso esila. Situation oyo batie na mokili bato bakufaka mpo na monaki mpenza aza na mutu na pays mosusu baparti na ye mosusu na bapays mosusu na bapays atondi mpenza na kati ya ebale nyonso mpo badétruire mpo basopa makila na oyebisa yo ke prière na yo ezosala makasi. Donc koba na prière to implore kaka moto na nzambe ekita ekausa mai wana na kati ya ebale. Topamboli nzambe aza nzambe oyo arevelaka makambo ya tobondelaka nzambe oyo aza na bomoi, nzambe oyo ayokaka, nzambe oyo arevelaka makambo oyo ebatama. Na encourager yo ke na prière yo zobondela yeba ke sirène wana oyo aza na mai wana abandi déjà kosagite po mai effet ya prière ndomona pasteur Walisa zobondela effet ya prière na biso nyoto zobondela yeba ke mai ezokende kokauka. Donc to koba makasi na prière église to telema to bondela to renverser force ya sorcellerie makasi force ezolinga kosopa makila na mokili mobimba pe ezosopa. Donc koba na prière po nzamba biso na situation oyo to ma situation oyo eza na ba calcul na bango te bakangeli biso na bandako te. Tokobima na situation oyo eza na prière na ngana prière na yo nde tokobima na situation oyo toza nango. Tika te nzamba pambola yo opambola na kombo na Yesu Kristo to tika te dimanche ya lelo ezala malamu mpona yo. Nzamba pambola bato nyonso pambola pasteur nyonso baza kolendisa biso na ba réseaux sociaux. Vraiment toza béni makasi na ba parole na bino na ba prière na bino pe to encourager bino ke ba prière wana ezosala oyo nzamba azo ko confirmer yango tomoni sirène wana akomi déjà kosagite. Tika te nzambe ya pambola bino na kombo na nguya na Yesu Kristo. Kombo na ngeza mama Eli nalingi bino mingi bo pambola na kombo na nguya na Yesu Kristo. Amen, amen, amen.